Bande konangai, bana ya Congo, République démocratique du Congo. Ngai wabino, capitaine Kabamba Patrick. Bolimbi sanga na ndenge nazo sala vidéo oyo na kati ya motuka na oti musala. Mais compte tenu ya ba réalité oyo le kanaka ya mboka na biso, il y a lieu to réfléchir malamu peto zo ba décision oyo ezali nécessaire. Les temps sont durs et extrêmement durs. Topé sa ki biso ba congolais, ba soda, ba policier, ba mama, ba tata, ba fonctionnaire ya l'état, ba enseignant. Topé sa ki possibilité na pouvoir oyo ezali na mboka na biso, pouvoir oyo ezali pouvoir moko prédateur, pouvoir amiibi ya ba escroc, ya ba détourneur, ya ba corrompu, ya ba corrupteur. Topé sa ki bango possibilité ya komema biso na ba élection. Tozeli 2016, élection est limitée. Awa tozolo ba boye, trois ans après, deux ans après, 2018, élection est à semblé qu'on allait reporter. Batumbi, depuis Yasseni, pour Bakoka, qu'on a possibilité de trouver raison. Et comme au bazangi logistique, il y a comme même matériel électoraux na bisika yango sengeli kokoma baboya kimbongo ya communauté internationale na ya Nations Unies sous prétexte que bazali na ba moyen suffisant pour na bango moko bazangi ba avion bazangi tout ce qu'il faut bazangi logistique bazangi mbongo et comme il est là que bazali ko bazali na possibilité ya comme mabiso na ba élection le 23 t yango na ko ebisa bino bana bande ko nangai bana ya Congo. Likambo oyo ezali likambo moko sérieux oyo ezali kosala pasi na mitema parce que toza ko risque kotikala baumbu ya bakuya kuya oyo ya bato bayaki lobi lobi awa bayebi Congo ndenge ezalaka te totikala baumbu na bango pour de bon. Yango naza kosenga na bino le 23 décembre donc dimanche awa tozoloba tozali lelo jeudi. Tout ça déjà 16h30. Le 23 décembre, ce qui élection ezalité, moi na ya Kinshasa, ya ba Congo, ya Bandundu, ya Kasai nyonso mibale, ya Équateur, ya province orientale, ya Nord, ya Sud Kivu, ya Maniema, bima na balabala, c'est ton droit le plus légitime. Bima na balabala, toke ne kaka na soulèvement populaire parce que yango ne bango balingi. Ndeko nanga isoda bafuta ka ombongo moke. Ndeko nanga police bafuta ka ombongo moke. Kola kisamanduki na yo na direction ya population T. Cible na biso ezali population T. Cible na biso ezali plutôt ba oyo bazali na pouvoir. C'est-à-dire Kabila na bandeko na ye, Kabila na gouvernement na ye. Kuta bango, choma bango, boma bango, zikisa bango. Sala nyonso oyo koki kosala po ke otia peuple na yo en sécurité. Ndeko na ngai soda, boye bingai oya bino komana chichilune bo benga na bulingo. Nazalaki chargé ya ba opération na ba élection ya 2011. Kotangisa makila ya peuple congolais te, parce que nga natikale kotangisa makila ya peuple congolais te. Kotangisa makila ya peuple congolais te, tika peuple a réagir, tika peuple a lakisa posa na ye. Lokola bolobaki ke bozana posa ko mutu oya koyebisa bino ke bima na balabala, ngai yo na ebisi bino, bima na balabala. Bima na balabala ko banga eloko moko te ko banga mutu moko te parce que ozali na kati ya ba droit na yo le plus légitime ya ko réagir on a droit na yo le plus légitime ya ko réclamer souveraineté na yo ya ko réclamer liberté na yo ya ko réclamer mboka na yo ezala libéré pour que o se retrouver koyoka sonité ko banga mutu moko te ko banga manduki te kotala te bato oyo to moni flotte oyo toni na basoda na lac Kivu. Kota la te, basoda ou bakizise bele bele na bagare, na gare centrale, comme na Matadi, ainsi de suite. Kota la nyoso wana te. Basoda wana, bazali basoda ya Congo, bazali na mission kaka moko, koye bako protéje le peuple congolais, pe biloko na bango. Koye bako protéje ba territoire, ba frontière na biso, nationale. Donc,
Bima na balabala, ce qui le 23 décembre, élection exalité. À partir, il y a 8 heures, normalement, le bureau de vote, il fait fumum. Ce qui est fumum, bima na balabala. Ils sont méchants, ces gens-là. Tala, candidat présidentiel, Fayoulou, il fallait aller à Kinshasa, kosa la discours, naye, meeting, naye, à Souka, si ma kosa la campagne, na Souka, si ma kosa la campagne, na Bandundu. Bakanye lienzela. Bapeki si l'élection, c'est un an, ni campagne, c'est ma kata ville à Kinshasa, ba bloqué nyonso. Sous prétexte que, et ça, il y a comme insécurité, il y a comme insécurité, parce que, bazali, ma kokite, y'a koye, ba ko réagir par rapport, y'a oyo, et zali, sur le terrain, l'élo oyo. Bakanye sa ki, ba kosa la manœuvre dilatoire, na ba oné, ma mensala kosa la, pour bâtir un peuple, na difficulté. Mais le colabo monique, oyo bango moko bazali kolona, eze kozong la bango moko bakomi koluka moya ko compliqué. Bino botike la bango tenté, totike la bango tenté, ndeko soda, ndeko policier, ndeko civil, ndeko enseignant, ndeko fonctionnaire ya l'état, ndeko médecin, ndeko pharmacien, ndeko radiologue, que sais-je, ndeko ingénieur, bimana balabala, ndeko étudiant, bimana balabala, soko bimina balabala te, mutu moko ta ko bimelo na place na ako bimela na balabala na place na yo. Yeba ango ke liberté na yo ezali na maboko na yo moko, indépendance na yo ezali na maboko na yo moko, souveraineté na yo ezali na maboko na yo moko. Awa biso toza ko belela po ete biso tozwi courage ya ko bima liboso ya presse pe koloba oyo tozo kanisa na mitema. Nazali soda ya FRDC, boza omona ngayi na ba insigne na nga na nzoto, nazali capitaine, nazali technicien d'état major. Donc nazali na eloko mona ko banga te, nazali pe eloko moko te na kulukana kima la sima mutu. Naza koloba lika munenge zali, régime na bango échoué brillamment. Bazali na eloko moko te basali po na mboka Congo, bazali eloko moko te basali po na mwana Congo. Lelo oyo tokoba ko souffrir, kozanga na ya ko lia, kozanga na ya ko mela. Tokoti ke la bango tan te ba continuer ko s'enrichir si mayambongo ya peuple biloko o ezika ki na seni kuna matériel o ezika ki na seni kuna c'est acheter na mitoki ya bana ya Congo mutu moko te aka na mbongo na ye ayaki na gouvernement wana tamba yaki bandeki pouvoir balakisa ki biso te komi mazaki na ngo sur les comptes donc mutu yaki na mbongo na compte na ye azalite. Toutes ces personnes là sont venues d'ailleurs ba uti bise ba kolaki na ba Tanzanie na ba nationalité bango douteuse ba yelelo oyo ba komi ko luka ba diriger mboka na ndenge pe ya moyibi na ndenge ya lokoso kotike la bango tenté to permettre le kola ba boyi campagne esa na ville ya Kinshasa. Félix Tshisekedi moyen abima na ville ya Kinshasa sa la campagne ezalite. Candidat Fayoulou moyen abima na ville ya Kinshasa sa campagne ezalite. Le kola bango ba boyi ko permettre biso to s'exprimer, ba candidat va s'exprimer, le kola ba boy ko permettre yango, biso siko to mimela bango lumbe lumbe, na nzela ya soulèvement populaire. Dans le bi lisusu, soulèvement populaire. Na zongeli lisusu na lobi, soulèvement populaire. Bima na balabala ko yoka sonite ko bange loko mokote, mutu pa ko salo mabe azalite. Ce qui va salir ma belle et causer n'est pas la bango parce que ben des conabis sont soda n'a zoko ebi sabino so moni que ma belle ligne contre la carte peuple maman n'a pas zaka civil papa n'a pas zaka civil ben des conabis zaka civil ce qu'on lui dit ma peuple on a bominé le bota na yo alors que yoka sonité bima na balabala kende ko attaquer ba oh et bazo koluka banyo ko la peuple c'est-à-dire le pouvoir qui est en place Kabila n'a pas ndeko na ye ce peuple Kanambe n'a pas ndeko na ye Kanambe na gouvernement na ye tous ces vautours là tous ces voleurs là tous ces méchants là ba mende ba Alain Atundu tout ce monde là bazali ba tu ya ko kanga ko exposer bango merci.